Mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bolamusi bayindo na pongi, etando ya bwani ya pe mayele ya bayindo, etando ya bonsomi. Matondo mingi na bino bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka emission na biso mokolo mwa lelo na nzela ya chaîne na bino Vomu Television, oyo ekoyaka okati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino manaka ya bayindo na kati ya calendrier africain. Lokola na kati ya emission oyo toyekolaka calendrier na biso, esengi toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso bayindo tozali bongo mokolo mwa konso mwa yambo na sanza ya sambo oyo tosili kokota, bopemi ya yambo, eleko na biso ya mibale, mobu 132 kati na manaka na biso bayindo. Nde lokola mokolo ya lelo ezali bongo mokolo moko spécial mpona biso, bokoconstater yango na kati ya plateau. Spécialité na yango ezali nini? Totiki manaka epai ya tata Pero Kwankombe, bakoba kopesa biso programme mpe manaka na eteni ya bapaya. Matondo mingi, tata mopepe, ya kopesa biso susu maloba na ngonga oyo. Tomoni ete mokolo mwa lelo ezali bongo mokolo moko spécial mpona bayindo banso to mpe mpona mokili mobimba. Nde mpona yango, na kati ya manaka bapaya, tozali bongo lisusu mokolo mwa minei mwa 11 sanza ya misato, mobu 2021. Esika kani tobengi bongo lisusu bandeko na biso to mpe ya Europe to mpe calendrier greco romain bazali bongo na kati ya eleko na bango ya hiver. Nde na ntina ena balobi ete mokolo mwa lelo ezali mokolo moko spécial mpo na biso banso. Toyebi te eza spécial mpo na nini. Tokotuna epai ya tata na biso mopepe oyo balakisaka biso ntango nyonso mokolo mwa lelo. Totuna bango eza spécial na ntina nini. Matondo mingi, ndeko Pero Kwankombe. Spécialité ya mokolo mwa lelo ezali kolandela événement monene oyo ezali epai na biso bayindo. Ntango mosusu bandeko balandi bazali kolanda biso bayike bayebi yango te. Mokolo ya lelo ya le 11 mars, tozali bongo kokundola eleki bongo mibu 63 to mpe 63 ans ya mbotama ya molakisi nzela na biso bayindo, Mfumu Nkusu Nkiambu Nzala Mpanda na Ngola. Nde lokola bango bazali molobeli mpe mokitani ya bayindo, tala esika wapi epesi spécialité na biso bayindo, pamba te na nzela na bango nde ezali esika tozali komona matambe ya Mfumu Kimbangu. Toyebi te soki bokozala na mai ya kobakisa kolandela bongo événement ya mokolo mwa lelo. Matondo mingi. Yambo ya kokembela bayebanso babotami mokolo mwa lelo, yambo tokotika esika na régie, tokembela nanu mokonzi ya bakonzi na eleko oyo, Nesongi ya Nzila, Fumu Kusu Kiamu Nzala Mpana na Ngola. Nesongi ya Nzila, mbotama elambo. Esika na régie mpe na loyembo mpo ete tokembela elongo na bandeko na ndako. Mbutu keno mbote emfumu. Soki bato na mokili bafungisi bomoto bwa bango, bakokoma bawumbu mpe bakozanga lokumu ya bomoto, po te babike kosengela mobikisi na bango ye moko akotama. Lokola na bayindo tobungisaki bomoto na bizaleli na biso, yango esengaki mokolo ya libwa sanza ya misato na mobu 1447, mobikisi na biso akotama. Botama elamu, botama ya esengo, Mfumu abotami lelo, tika biso tosepela lelo. Botama elamu, botama ya esengo, Mfumu abotami lelo, tika biso tosepela. Biso bayindo bikelamu ya tata. Matondo mingi. Tokolika ete banso na kati ya bisengo, banso na kati ya kosepela. Tosukaka kaka wana te, tozalaka bongo susu na bambotama ya bandeko na biso banso babotami mokolo mwa lelo na kati ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Nde mpo na yango biso tobanzi ete tozali na ndeko moko babengaki biso lokola ezali ya kobalana na mbotama ya Nesongi ya Nzila. Tokoloba bongo susu oyo ya biso mbasi bakendaki mpe mosika te, badefi mpe mwa kombo mokie na kombo bo bongo ya Yankusu Kiambu Benamoyo, mwana wa Ngeleka, CGK Ngeleka. Na esika bozali, toyebi ete mbasi babotami mokolo moko na Nesongi ya Nzila. Tozokomela bino na ndako mpona kotonga mpe mpona komela mwa kopo elongo na bino. Nde na ntina ena, toyebi te na ngambo na bino soki eza na bato babotamaki mokolo mwa lelo. Ingeta, ndeko Pero Kwankombe. Ezali mpenza esengo mingi lokola mpe biso epai na biso tozali na bandeko babengaki biso. Mpo na mokolo ya lelo ya mbotama na bango, tozali bongo na bebe na biso oyo abotami mokolo mwa lelo, bebe Mwese Nkusu Kiowa Mikanda. Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo. Lokola ezali mokolo ya nesongi ya nzila, bango nyonso mpe kaka tokotombela mpe tokosepela elongo na bango. Bambotama elamu, tokolike ete tozokoba kaka na kati ya bambotama. Eza mpe na bandeko ebele babotami mokolo mwa lelo, kasi tozali na Nengwa Luzizila Matondo oyo babotami mpe mokolo mwa lelo. Mpo na nini te tokotombela bango bambotama elamu na esika bozali mpe na libota mobimba, mpo ete bolami molimo mpenza ya nguya mpe ya makasi. Nde na ntina ena, tata, toyebi te etikali ka mosusu mwa moko to mibale babotami mokolo mwa lelo. Ingeta, tozali kokobaka na kati ya mabotama na biso, totikali na mbotama na biso lisusu ya ndeko na biso na nkombo ya Nengwa Luka Mbambu Agotim. Bango mpe lisusu babotama bongo mokolo mwa lelo. Nde totombeli na bino banso bambotama elamu bisika bozali, kimia Mfumu Kimbangu, kimia ya Tata Mokeli ekoka kobakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na bino, na ntina ete bokokisa mai oyo bosila koya na yango na mokili. Kasi yambo tokende na rubrique na biso ya suka oyo ezali bongo video du jour, ndeko Pero Kwankombe kondela bongo spécialité ya mokolo mwa lelo, tozali na motuna ya kotuna bino. Mpo na nini tobengi Papa Nkusu Nesongia Nzila? Botalisa na bandeko balandi mpo basosola mpenza kozala na bango. Matondo mingi. Tokolikia ete na ngambo wana, mpo na nini tobengi Nesongia Nzila, elingi kaka kolakisa ete molakisi nzela. Bango bazolakisa biso nzela ya lobiko na biso. Nzela ya lobiko na biso ezali bongo lisusu 1921, ezali bongo Mfumu Kimbangu. Nde bango bazali mokobi misala ya 1921, bazolakisa biso nzela ya lobiko na biso bayindo. Nde na ntina ena tobengaka bango ntango nyonso Nesongia Nzila. Nde na ntina ena, yambo tokota bongo mpenza na rubrique bolingi boloba wana, tokosenga mpenza na régie bandeko banso babotami mokolo mwa lelo, mpo na nini te tosepela elongo na bango na ndako. Régie, mwa loyembo mpo ekoka kosala pesa mwa bizeuzeu kuna na kati, mpo ete libota bamilengela mpenza na ndenge esengeli. Matondo mingi. Tokolika ete tozali kaka kokoba na kati ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Nde tokomi susu na ngonga oyo totikaka esika na régie mpo ete bakoka bongo kotiela biso video du jour. Nsima nango tokozonga epai ya tata mopepe mpo batelisa biso nini tokoki kosala nsima ya manaka ya mokolo mwa lelo. Tata ntango zamana ye mpe asalaki mpe mosala kuna, atongaki nde bongo kolongwa wana ayaki na Kisantu epai wapi bakutanaki na molenge na elenge moseka na nkombo ya Nengwa Nkusu Kiambo epai wapi bakolongana banongo mpe libala na bango ebotaki bana motoba kolanda baye batikala na bomoi nde bongo na botoba bona mfumu bazali wa mitano. Ntango bazali nano na zemi yambo babotama, tata Ntango Zamana azwaki ndoto ete mwana oyo azali kobotama esengeli azwa nkombo ya ya Nkusu. Nde bongo na kolengela mabongisi ya mbotama lokola tobengaka yango na lopoto leyete, tata Ntango Zamana ntango azokende kosomba biloko ya mbotama ya mbasi, abandi komona makamwisi. Ntango asombi eloko songolo, ndakisa kuch, apesi misolo, mpe ye ayebi ete misolo wana ezali yango nde bakateli eloko wana to mpe kuch wana, pake ya kuch, kasi akosituka bazongiseli ye misolo koleka oyo apesaki. Likambo to likambo te? Na kati na kokamwa. Nzokande elimboli ete ye moko mbasi oyo azali komisombela biloko to mpe azali kobotola misolo na maboko ya bapaya, mpo te ye ayaki na etumba ya lobiko ya Bayindo. Balongo te? Nde wana ntango abotami, azali nano mbasi ya moke, bitumba etikaka te mosakoli. Nde bongo ndenge Nkusu Kiambu. Matondo mingi bandeko balandi ya Vomu Television ya solo. Towuti kolanda oyo ezali bongo video du jour oyo toproposaki mpo na bino mokolo mwa lelo. Biso tolobaka ntango nyonso ete soki toali kotala eloko, toluka kozwa ya motuya oyo ebimi na maye totali, ekumbela biso bongo bolamu na kati ya bomoi na biso. Kasi tolingi tosukisa manaka na biso lokola lelo ezali bongo special, lokola ezali bongo special mbotama, biso tokobimela boye, bango bakobimela kuna. Kasi yambo tokoba to tokabwana biso na bino, esengi bisengo yango emonana mpe elakisama. Nde tokobetela bino biyekiyeki na bandako mpe tokosenga na bino bomilengela na koyamba biso. Oyo nyonso abongisi ngombe na ye, soso na ye, wangila na ye, madesu na ye, amoni ke bato baleki moke mpo na kolia, tozali dispose mabumu na biso mpo na kokoma kokabola bisengo elongo na bino. Nde tala manaka na biso ya mokolo mwa lelo ebendi suka. Yambo tokabwana, mwa liloba Tata Pero Bakolo. Matondo mingi tokolikia ete lokola toza na kati ya bisengo, toyebi te Tata Mopepe bakoyembela biso mbotama elamu. Toyeba koyemba te, bandeko balandi bayebi biso toyebi te. So toyembi omonaka bakoseka biso, bino bomeka nanu. Te, basekaka moto ayembaka te. Te, Soki baseki yo, osali lokola bato baloba kuna boseka nga te, eh? Ozomeka te. Tomeka kaka, eh? Bomeka kaka. Botama elamu, butuke na mbote. Manaka ya Baindo, calendrier africain. Manaka ya Baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, o lelo eyebani te.